na kozwa tango ya kosala bozongi ya kala bayilo poto balobaka rétrospective ya mayemaleka ya cardinal Mosengo na 2011 après l'élection asenga vérité ya ba urne ya zalaka membre ya toi bike boku finga sima ya kolanda manaka ye mais ko finga na bino pa ya biso eze singa na kingo ya yimo bo sembo ze na ntina te bati yango bise uzeu pe lokuta ata soko bokoti yango malasi kolumba be solo na ngoma be ya lokuta yango bana ya vuva mutolobi na ne mwanda semi kimya mfumo kimbangu ezala pe balimbisaka ye baze parmi bato ya yambo baluka kotia bosoto à la personne de ne songi nzira fumu kusuki amzala mpanda na ngola soko lingaka mbolo kote ato kolia kayangote ato sepela kapene longi mbolo kote ko kenda te koloba kobale kimbolo kona mba to senga ka stade de martyr poto kanisa ba martyr de l'indépendance na tango ya ministre Kambai na sport matata ponyo na primature bo yebi ete ba pima biso sta mondela yebi bilaka Jean-Marie Vanin pase kolobango to yebi fumuki mbango malamo poto landa ki de près nous l'avons suivi de 1920 jusqu'à sa mort ako hérité trône ya koko David bana Israël ba rejeté ye bo konzi longo Israël kendana na Rome Jésus a raté qu'on a roi physique à qui roi spirituel. Mpo nini. Bokoka kite kokanga moto yaze sénateur ya mboka moko songolo en exercice. Bokangi est 10 ans. Mpo bolo babo se trompa ki. Soko ba kite ye, c'est que ba se trompa ki. Nzoka na 10 ans. Boleki si etango. Bana na ye bazanga ki. Famille politique na ye. Bongo mokolo ne songanzi la lobaki apesa ki makanisi wana pona sénateur Jean-Pierre Bemba. Bolobaki te kakomi bemis. Motuna. Na ba religion importe. Oye nyoko laka bankoko. Islam azala tu azala te. Soko azala. Akte bino bo sala. BDK. Eze na ba Kongo dia unabino bo tangaka. Ne mwanda semi akumisa. Kumu vitankanga, oyo bino pe bolinga kakolobela mingi. Banani bakata motu, katolik. Eze pasi. Bakumbi motu, ya kumu vitankanga, na Luanda, na Nazareth, temple katolik. Basali na yango kilt. Ba tondo bande ko balandi ya emission ba indo bola mukambo to mabota mabino mbote na bande ko yonso bo meseni ko landa biso awa na République démocratique ya Congo ponini te bino bande ko yonso bo ebi ko landa biso bongo libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu to meseni ko ba emission ba indo bola muka ekoyaka o mabota bino na tina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po uta mwantango moindo aze kotambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo akei tena kolata basuvatuma ya tombola na mokuse moindo afandi na mabele yetonda nkita kasi yende mobola ya yambo talantina ne songia nzila fumukusu kia mzala mpanda na ngola ba ye disusu na eleko ye Mpo ya kokoba bongo misala ya 1921 mponini te bangunza yonso kati na religion africaine na religion futuka mfumu kimbangu Tarantina manaka ya biso ebengemi bongo na kombo bayindo bo lamuka tokoliki ya soko to dwe lisusu mwa ntango bomona kibiso te na manaka mosaleze ko benda epai ne pai tango yonso kenda tango yonso dzonga Tarantina to bunga ki mwa muke obetando ya bino Kasi lelo to zongi, to meseni koloba manaka ye bolandaka yango, sans tendance et sans parti pris. Bolandaka yango, bolongola na ino bamposa ya kati. Bolongola na ino appartenance politique. Bolongola na ino ba appartenance, nabino kozala nabino na bonzambe. Mpona ze mo Kristo, mo Kristo moindo kozala kate. Mpona ze mo musilima, musilima ya moindo kozala kate. Boutikila yango barab. La loto sepela kito solana bino, ba confusion yé etondi na motu ya ba indo. Mingi ba yi Congolais ya République démocratique ya Congo. Na kati ya manaka yé,
nakozwa tango ya kosala bozongi ya kala bayilo poto balobaka retrospective ya maye maleka tokotila bino element ya nesongi ya nzila alalo bato baze koloba mwa mingi soko nesongi ya nzila lobeli prophecy lelo bolobi alei misolo ya president Kabila. Mais le 13 mai 2000, la salle culturelle des eaux, Nesongyanzi la zwa katango ya koloba ba prophétie. Mouze Kabila na bomoi. Tokoti la bino élément. Tokoti la bino élément. Tango toze koloba, katholik atiaka moto. Katholik enda boma, bantu mwayon soya ba indo. Boze ko kanisa toloba kayango, po biso toye ina bonzambe contraire. Boko zo élément, ya. Cardinal Mosengo, na 2011, après l'élection, a senga vérité à ba urne, yazalaka membre ya seni, bele malo kwa abize, tokuti la bino. Confusion, mote mamabe ya ba y politique, tokuti la bino élément. Oyo boyoka mingi pe bon monate, tokolo bakango mbalo mbala. Mkoko Tshisekedi, ba publié ba résultat, adjouéité, consciemment ye ba kika koutouate. Ma kei ko prêté sur Manandako. Docteur en droit. Ataboya bobongi sa boloba, eze docteur en droit coutumier ingeta. Meska koka iko prêté sur Manandako. De. Lelo tala makambo miike, eze koti ya peuple congolais à danger. Moto moko, ou esengela ki a respecté pour constitution, seul le chef de l'État. Constitution pour abattre mon sous-sous-été. Les lots comme ils ont opposition. Machine à voler. Et qu'on a la terre. Bino peut battre ma yelle. Toko kanisana bino longo awa. Soko balongo li machine à voter. Na 4 mois, soko 3 mois nandambo yeti kali. Belection kokieza. Assainissement y a fichier électoral. Et c'est possible. Ou on a exigence, il y a opposition. Décrispation politique. Bouyebi. Et ou taki wapi, bandana akora Saint-Sylvestre. Kondongwa yalaki. Moto ya violé mwana ya bato. Ba libéré poise politique. Bangonde bato. Asala ki yango na famille ya babola, justice ya la terre. Ou on a opposition d'akomiko senga. Ba délégué à IDPS. Bakota na seni. Outa masolo e alaka. Ba ye bakate ke fo ba delege. Reloma ba delege y depes ba zete na kati. Point d'interrogation. Eze pasipe mawa. Lelo. Tozala yako kita. Toebi ke boko finga si ma yako landa manaka ye. Mais kofinga na bino pa ya biso eze singa na kingo ya imboa akokamwa kangote tango mosusu akokamwa nde singa loketo po komituna me singa yena mona kayango na makaku ngai na mesana na singa ya kingo ezala ka bebongo ata lelo Emmanuel yebokoma kokumisa bandimaka ete pa bana Israel soko maoma kimaka. Mpope ba yoka kayete. Kasi tolobie leko yeze leko ya boyebi. Yango fumu kimbangwa la kaka. Ba indo ba yoki ngaite. Ba indo ba konsidore ngaite po batangi boyebi. Longi ya koya. Ko bala na nabi laka ya 4e président. Religion africaine bongele meso mwene. E balani na 4e président. Oyo batanga ka kombote na bileko wana tango profesie ze ko salema. Ata na premier président, ata na eleko independance, batanga ka barteur politique te. Na premier président de la République démocratique ya Congo batanga ka te. Na deuxième, tango président Mobutu akweisami deuxième akutani na lipamboli. Mibu ngai na sali na boloko, mibu mokondi ya mibala ko sala. 30 ans. 2 ans ya pouvoir ya Mobutu ezalaki. Kita kita. Bilaka. Troisième président a koumelate. Batanga ka kombote ya Mouze Laurent Désiré Kabila. Et kwe isami Mouze Laurent Désiré Kabila. Troisième président. Ako inamindele. Politique na ya ko kumbe ko divise mboka. Ingeta.
et salemi na Moïse Kabila ako umelate assassiné na fauteuil ya mosala wana bondimi quatre hommes président à cause à la gêne 29 ans atale lo bozé ko changer tes prophéties na 5e président et tali bisoté lo kutande ba ko bongoloko to mesé nikoloba bo sembo zé nan tina te bati yango bise ou zéou pe lo kuta ata soko bokoti yango marasi kolumba be solo nango ma be ya lo kuta quatre président et quoi président Kabila Kabangi. Mais bota la itumba bobandi. Akuti mboka ya kokabwana 2001. Sima ya liwa. MLC pay. RCD pay. Andimi ko unifie mboka. 1 plus 4. Exclusivité à la République démocratique ya Congo. Abenga Ruberoa. Abengi Arthur Zaidi Ngoma, Abengi Jean-Pierre Obemba, Yerodia Kota, to formule gouvernement pour kimia etzonga na mboka. Nkoko Tshisekedi, et si kayon soit outi na bomoi, mbala ya yambo voté, pas moi na oyo ya finga. Bo yebi, bo zongi sa makanisisima, abo yaka ko s'enrôler. Mais tangu, a raté l'élection en 2006 à l'obité. Ndenge ba meseni ko benga le fils est très sérieux. 10 fois très sérieux que biso. To salaka masi kite na politique. Na lingilo kwa bilili bizé to ke nanaino pour lelo bo attribuer prophétie makambo ye ne songenzi na fumu kusuke muzala panda na ngola. Bazé ko lobana ele ko ye. Corruption, alei misolo. Yango bana ya fufa mutolobi nane mwandanse mikimia fumu kimbangu. Eza la pe balin bisaka ye. Baze parmi bato ya yambo. Baluka kotia bosoto. A la personne de nesongyanzi la fumu kusu kia mzala mpanda na ngola. A yebi esika zele lo kia kosa. Meto zwa katango ya kotuna bango. Biso to zeko bimisa bilili ya l'an 2000. Nesongyanzi la lobeli profesi. Binobo bimisa ta elili ya 2005. Obo lobeli ka profesi. Soko to zeko betan kota yoko naba ndeko bazene teni ya roji. To kenda na ino to zongi sa makanisi ya bato. Bomo na mbula. Petango nini nesongyanzi la balobeli ka prophétie ya ba président ya République démocratique ya Congo bongo to kozonga na ndako ya mosala poto pusa manaka tolanda lelo to na éveil patriotique to za kolobela Congo na biso tata mama na kati ya ba complot ya mindele lelo to tali na régime ya président Kabila mingi na kati na biso to kena ba cité Tokoka, ah voilà, pas si vraiment, ayez ma kasi, et bongi kaka, président a négocié na mindele, pas si elle qui biso penza, moi kakate, biso toko lomana pas si mon colonini, totake li kia lokola ye, 3 ans, toko bonga, mais si katoza ko bonga te, tata mama, toko bonga denge nini, soki yonano la mukite. Yamboto bonga yo longwa nanu na pongi. Pointe pasi e bandi lelo na régime ya président Kabila te. Pasi e uti kala, banda tozwa indépendance tozala kaka na pasi. Guerre, sécession, désordre. Par contre, c'est libiso yango. Avant indépendance, paix après indépendance. Tata, maman, désordre là-haut, oh, liberté d'expression. Et ça n'est pas complot, mais il y a des salaires. Des premières républiques, et puis, de côté deuxième république, premier président a échoué. Parce que erreur à Salaké, Zalakinine.
Tango tozwi indépendance, tozwi indépendance politique, mais indépendance spirituelle tozwi kité, indépendance économique tozwi kité. Et bongaki, té accession na biso na indépendance, tozwi l'église indépendance, veut dire indépendance spirituelle ezala. Mais le quoi tozwi yango té, tata maman yango mutezali cause ya pasi na biso ndakisa mutalumumba oya zalaki nationaliste po mingi na kati na bino boyebite lumumba zalaki nani elongi ya mutalumumba baza kopesa bino yango lokola moyibi ayibaka mbongo na pola lokola moto azalaki trop brutal akendeki mbango mingi. Menzoka maso wana olo mumba communiste ateki mboka na ba communiste nyoso wana bayebisa kibino yango bino bomona kiteme bayebisa kibino na banani yambo bakanga mutalumumba balukela ye tumbu ya liwa ba prepara ki population congolaise batia yango anti de contre lumumba nde wana na église catholique na église catholique. Cardinal Malula a zwa ki mosala ya koyebisa bato te koboma communiste ezali sumu te. Attention, Lumumba alingi koteka mboka na ba communiste. Communisme ezali elle satanique. Ndeke wana mingi na kati na bino osepelaki liwa ya Mbuta Lumumba. Nzoka nde Mbuta Lumumba azalaki ange lui ya Nzambe batindaki epai na biso po ete asosolisa biso. Pwete tu kwa kolongwa na pasi, pwete tata mama, kolongwa na pasi na biso, bino kwa kozela, bino kwa uta poto, me bino kwa uta kwa poto yaka, yangweza kwa kontinipsu na pasi, esenge li tozo bonsomi, oyeza li spirituel. Babomi Mbuta Lumumba, baboyi ba politisyen kongole ya tango wana basangana. Tango nyoso bakoluka bosanganyeza la conclave ya Luluabur, tole ya Lovanium, to nini, pour créer bango désordre dit au koma ki na eleko ya mobutu to komi na eleko ya mobutu le même mindele batia ki mobutu le même mindele bata ko sala ka makita bona mboka oyo te kino batia ki epe bantu benyoso te tango a ekolongwa lelo to komi na président Kabila mingi. Tango toko lobela bolamu, oye sengeli na yango pona toa kuye président de la République, bako benga biso, tozali ba kabiliste, tozali ko sala campagne pona ye. Tata mama, nation congolaise, ezali ko appartenir na biso ba congolais. Ebongi toye ba yambo, président de la République, azalaka nani na kati na mboka. Na loi ya création, président est dans le col à papa, gouvernement est dans le col à maman, population est dans le col à bana. Namoti Ndowana, bana, bozali na devoir, ya koluka bolamu ya ndako na bino. Na bandi mama tango ya zanga kabana, ye muta kombo la kandako, ye muta soko la kabasani, ye muta lambaka. Poete, kasi soki bana bakoli. Banani bako kongola ndako. Banani bako lamba. Banani bako sokola basani. Edinko lubate responsabilité ye na bana. Kasi ba parent bazako supervise bana wana pe kopesa bango makanisi. Sala oyo, sala oyo, sala oyo. Wana na kopesa pe koyamba nde ndako to foyer ekotongama. Kasi epai na biso toyebite biso population rôle na biso ezalaka nini biso population tokanisaka boye ah babalabale kufi mais président lobini président salinini biso population olieto espere kozwa makanisi ya papa na biso tosala na kati na ndako tobongisa ndako na biso te elikia na libanda. Ceux qui balobi to sala, to lingi ko sala te. Mais Kabila a fungoli sa pa compagnie pour na tokende ko sala. Mais ba compagnie a mindele boyebi ndenge fungwa maki.
Est-ce que Jacques Chirac ou bien Bill Clinton va te faire la société? À partir de la population de Bango, tant que population est créée, il y a une création pour que la Miloko soit en train de se faire. Ndakisa, il y a un appareil, il y a président de côté dans le monde a créé Yango, mais il y a un citoyen qui a créé Yango. Tant qu'il a créé Yango, pour que l'âme, il y a une communication dans le monde. Tant que ça yango, ne souka na yango bagoya ko sala usine ko eza ko produire biloko oyo en grande quantité bazibato na musala. Me bino bayindo boko kela mokolonini. Boko kela te parce que boza na captivité spirituelle. Président Kabila ye yambo. Pona nini président Kabila? Président Kabila azali katange. Pona nini mabele ya katanga? E bongi nyoso wana toyebaka. Parce que sozana ngo na boyebi toko sosola te. Ah, e koki na moto wana akamba biso. Fumukimbangu bakangeli ye na mbanza ngungu. Akendo kufela wapi na katanga. Mwita Lumumba bakangie na mbanza ngungu. Akendo kufela wapi na katanga. Mabele ya katanga ezali mabele. Oyo eyambi makila ya talo. Makila ya baye baluka kikobiki samboka. Nde wana na kati na mabele wana mbuma esengele bima. Pona kobunda etumba ya lubiko ya mboka. Nde wana presida Kabila abimeli na mabele wana. Président Kabila ye na mission mobimba aye na mission oye sengeli te biso to sosola pe to soutenir kasto bosa na te complot eza quelque part complot wana eza na occident tango président Kabila ye apesi programme na ye na musalo ya lingia sala pona koluka bolamu na biso ayebisaki biso quelques défauts. Alobi na deuxième république tala maibasala ki oyo kasi sika biso toko sala boye mindele ba ebisi e boye okoki ko sala te soki biso te tusali makanisi na yo ekoki ko sala te ya biso nde ko sala na bongo. Tike la biso mabele to zwa nyoso biso zene yango posa. Tike la biso terrain. Ya lobi bo bandiko yibakala. E mwana ya Afrika avant même indépendance. Ayokina no tabise ngote. Ngai mission na ye na yango ezali te pona na s'enrichir mais na ye poto luka bolamu ya bato wana. Ezali nde boye. Tolingi to defisa yo mbongo. Parce que kuti crise, tolingi to defisa yo mbongo. Ya yebisite, mbongo yeko bima kuna. Esengeli Belgique azwa pe ya ye komisyon. Belgique mtakoyebi sabino te, loko bongo bongo misa banzela, ou bien bolingi, botonga ba izin, to bolingi bo salaboye, nga imo to lako pe sabino ba société. Nga lako pe sabino ba ingénieur. Alors, quand vous venez de me dire, je vais vous foutre 5 fois plus. Et l'inconnu de Bambongo, je vais vous dire que vous pas une bango. Je vais vous dire que l'air de la banzela est silité. Et ceux qui sont dans la deuxième république, dans la banzela, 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 dans la Azangi na ye eloko akolia. Nadi ata makasa, kasi na misale la makasi, pona luka bomengo na ngai. Voilà masumu asalaki, pamoni te, akoki asala te. Nde wana tata mama, ba provoke guerre, oto zali na yango. Guerre oyo zali na tina,
y a 3 ans, pour le président Lagaki, dans 3 ans, Togozong qui s'attraîne à rail, pour que Togo ait une élection. Namoti Ndowana, l'élu de Zanikoloba, Bokoyo Kababandi Koganga, ah voilà liberté d'expression na Congo. Ah voilà toi qui n'as pas élection na Congo. Tata, maman, yo moi na Congo. Toye propagande te, kastoye ko luka bolamu na biso e ko wuta wapi. Bolamu na biso e sali décision ya biso bana ya Congo, ya kolobate, toko lia nanu oyo biso moko to sali. Toko luka pe ko consomme, oyo e sali ko wuta awa. Mingi, vous allez kokanisa te, soki mondele lela lobita kosalisa biso te, vie ezali te. Parce que micro kako nazali kolobela ya mondele. Bilamba na lati, mondele moto asali. Mais na kati na bino, bato ya ko kreye ezali. Mais ignorance, parce que côté spirituel ezali en captivité, ezali kokangama. Mindele, balingite, boluka koyeba, oye sengeli bino boyeba. Tata, maman, bayeba so bazali ko boma nzoto, soit disant ko luka bolamu ya bana Congo, mondele apoyi nationalisme ezala na mboka oyo. Mondele alingite nationalisme ezwa place na mboka oyo. Parce que ayebite nationalisme yango ekobikisa. Kasi nationalisme ezala kaka politique te. Il faut ezala pe nationalisme spirituel. Tosambeli mingi bolamu eyete. Kasi mingi na kati na bino kokoyebisa ngai boyete. Papa, mitema na biso eza kokita. Mokolo Yesu akoya pasi ekosila. Est-ce que la porte peut pas se laïe? Aïe. Mais ce qui est bon, c'est que la solution pour l'humanité. Mais qu'il y a porte, bango pena biso, tout le monde qui a la biso banso, basambeli, quand on dit samboka, naba frère en Christ, naba sœur en Christ. Mais le biso banso, mon sala kotambolaka, na Bible, na maboko. Mingi bakolo balangai te papa, on a simba religion pour nanini. Religion, ce qui peut simba yango te, Afrika pe ko kiko gonga te. Pour mutambu yango. Biso, toyei na mission yakola musabayindo. Yakola kisaba secret nyonso. O mindele basaleli biso makita. Ndakisa, tozana mokandawa, bataille pour l'Afrique. Lolenge mondela zali kobundela pona biso awa na Afrika. Mondela ligini. Na page 50, mindele na makita na bango balobi boye. Et c'est exactement ce que cherche la révolution. La lamentable expérience américaine au Vietnam aurait dû nous servir de leçon. Il y avait la puissance militaire, mais la révolution avait déjà gagné la guerre idéologique avant même que le combat ne commence. La chute de Saigon ne devait être qu'une question de temps. Peut dire pona bango, révolution, ton nationalisme, ils allaient donc combattre. Na échec aux Américains, bah, soit qui na Vietnam, et ça là qui nini, population vietnamienne, ça qui déjà voulu amouka. Veut dire qui na pongité. Tant aux Américains, bah, ça qu'il y a, population est télémaki. Pour qu'on s'oppose aux Américains, pour qu'on le banabangote, avant au coma, même si qu'à Basoda na biso bazali, liboso boma biso population. Guerre bundamaki, na ba makou Angola. Naba mitambo ba bomela ka banyama e bundaka guerre na Vietnam yango sala ki guerre échec ya ba occidentaux na Vietnam. Mais est-ce que peuple congolais a sa position wana?
que le peuple congolais va défendre la nation. Idéologie est allée, sens nationalisme est allée. Tous les gangs qui ont été nationalistes, mais tu vas défendre Mboka. Parce que pour nous défendre Mboka, Mboka est un embargo. Quand tu as dit Mboka est un embargo, Mindele va s'en occuper la biso. Mais biso ton poki to biki samboka oyo. Président ça qu'on luka par tous les moyens après sa biso kimia. Mais tout ça dit ça y est. Ndenge nini ndaki ça. Le nom de la mouki mokola poste to yoki na kata Kinshasa wa pepre 4 stations kaka za ko sala pona koteka karbira. Nyo so wana po transporte za la passi. Et na kata passi wana to banda kolemba te au moins vraiment président la kaki biso makambo pele si kwa zo sa elokote. Mais consommateurs et carburants, ils ont une décision que nous devons nous faire. Le Congo n'a pas de carburant, en tout cas, il y a un trajet qui est à 10 km, 20 km pour être dans ma colo. Carburant est tout là. Ce qui est tout là, c'est tout là. Défendre Mboka Oyo. Ce qui souka les comme rare, de Yébisi Bango, Yango Pete, Moutizo, Sala, Vina Bisho. Yo Poulungo, garde Yango Kuna. Bako Konabiso, Bamela qui café Zanga souka, Yango Koutou te pèse à ma casse collègue. Mais, parce que, Mingi les filles basanos ont besoin mingi. Pour ma carrière, c'est d'aller mingi dans le lendemain pour ma bouche. C'est la condition. Tout consomme à mingi à bango. Tout coquille de bunana modèle. Si ma yasanda moko modèle aye kufukama. Boye pita mon président Kangi Kaka. N'était que des sous-soutés. Tout ya chômage mati pour ne pas y n'abango. Boye pita mon président le biba minéré n'a besoin de côté que la binoté. Chômage continue. Mais ce qui peuple congolais a l'obligé à te, en tout cas, à comprendre, si on a consommé en Gaï, moto na moto, tu vas dire que ça, la bilanga, plate bande dans le cadre de l'opango. Donc, beaucoup de choses, on a déjà sous importé. Beaucoup de choses, on a bilamba, tu vas ça, la nini. Na bandundu, tu vas aller na bâtissera, ti l'éloï. Na West Afrique, tu vas aller na bâtissera, ti l'éloï. Même il texte Afrique, tu vas aller na bâtissera, production ayo et ya makasi mingi boye ko uta poto tokolata te s'il faut tolata même basaki tokolata yango pon intérêt ya kobongisa mboka na biso biloko poto ekutula makasi ya président pona abunda na ba occidentaux ezali minduki te. Les alibino peuple congolais en Afrique, au Congo, qui vont libérer mon canapino. Pour être puissant, ceux qui ont libéré Congo, Congo a libéré Afrique. Ne voilà pas Indo, ton song est sous la kiti à Bokoti. Tassi bino ma congolais, maïe de la bino, mindé le bakangi à go. N'ayez pas le bakite, la formation est tozouaki. Quelque part, tous abazoba. Na kopesa ndaki sa. Totangi ba kelasi. Na kati na ba kelasi, tous ab intellectuels, ba diplômés, ba gradués, ba licenciés, pe ba docteur. Ba docteur na physique. Docteur na sali physique, ayebite corps nyonso suspendu n'espace. Corps nyonso suspendu n'espace, et si bisaka pression atmosphérique, yango ne kitisi yango. Physicien, docteur, la science ouana. Personne défendre la côté à yamoué, par exemple, la qui s'en a pas la kélas. Mais tant qu'à la religion, yé mon bazote ya ke, Jésus a la suspendu un espace. La foi ouyo, pression atmosphérique de soyeté. Et qu'on quitte ça été. N'a niveau ni n'a voté les mela. Zoto ouyo, parce que pas à la visible, pas à la zoto. Captivité spirituelle. Mon élève, même aux amis, les dingues, ils n'ont pas la côté religion. Parce que yo ont dit, Jésus est l'unique fils de Dieu. Ils ont dit, moi, dans un pété, kaka, Jésus, vous avez dit, moi, dans un pété, moi, dans un pété. Alors, pour la toque, il y a l'ola, il faut tout l'anda, zela, yanzambe. Na bongo, to kokite kotika Bible,
parce que c'est un tiki nzela yesu toke ili felo mozo bosa na ke li felo wana yobanga ka ezali dese ya pamba dese mondela sala ki ba dese wana tili felo satana na ba ntube ne ya makasi kuna na moto ya makasi alobiso ko boi nzela oyo oko kete li felo nyoso wana poto koka kakaka ko kanisa toko kende lola biloko mokileza na tina te zonotam se zonko tika biloko ya mokile tika la ye azako zwa ake na ngwe bayi na ye bako ye la biso ba film bazo la kisa biso denge yezu amataki likolo bazo la kisa ba angelou nyonso na bino mabomoni goma ke brema soko bandiko yemba nako kende nako kende omoni pere koko mata ato kufi nzala olobi dikambote eza bilo kwa mokine kotika ato mbunde na zi nyonso azo kende na wona misu nu ezo kende olobi tika kaka zwa na ye masu mune eza bilo kwa mokine kotika zo kande eza mokine oza kokufa biloko eza ya yo mekanga biloko na yo mokokanga ngo te parce que na mutu oyebi eza biloko ya mokili ekotikala me oyo oliaka eza biloko ya mokili te oyo olataka biloko ya mokili te oyo osalelaka biloko ya mokili te bongo boni ozoloba te eza biloko ekotikala mawa mingi tata nzambe avant yo ya atielaki yo bilei atielaki yo milona manga nyonso nyonso me mondele aye epai na yo azwi manga na yo tala eza mawa mingi epesaka mpasi na motu mondele azwi manga oyo akuti epai na yo na malala abipesanga malala wana opesi ye malala opesi ye manga ake nango epai na ye ale manga ne bien ale malala na ye bien mikokoli ya manga wana ala asukoli yango bien na deshe wana ya malala asukoli bien atiango na manzanza akomi jus de mange jus d'orange atieli yo sukali mingi lero yo komona yango bolobi vraiment omoni azomela jus soki ozalaki mayele olinga kopesa ye manga wana te mai ye ayebika soki asali yo dese na linzanza apesi yo kaka ntango okomona dese wana mwana maria atindelinga vraiment jus ya kitoko totika koapresie lolenge ya mondele tata mama kaka na bataille pour l'afrique lolenge bomoni mangombe toni na kati ya mboka oyo mpona koteya bino te bobongola motema bokonzi ya nzambe ekomi pene me bokonzi ya nzambe bino bozozelela ngo wapi etikali moke aya me president kabila ye na bokonzi ya nzambe parce que bokonzi ya nzambe egale responsabilité tomisalela oyo toza nango mposa bokonzi ya nzambe eza na occident yango wana occident ezocreye na mokanda oyo balobi mpona tolonga si nous parvenons à introduire des bibles partout en Afrique avant que la révolution ne s'y installe, l'église y survivra sous n'importe quel régime, même si tous les missionnaires en sont chassés et si toutes les églises y sont fermées. Balobi malam kaka mutunyo sa misa la déjà na bible na ye. Wana n'importe quel régime koya pour résister kaka. Parce qu'il y a moins de moyens à biso. Et le loyo, président Kabila, dans le combat, n'a pas de basambeli. Président Kabila, dans le combat, n'a pas de basambeli. Pas américain, pas impérialiste, ni aussi, la période président qui est aux États-Unis, à New York, pas bengisi, pas soi-disant, pas sali nanzambe, soi-disant, pas sali nanzambe. Bakena bango kuna voilà bokete kosala consultation nationale lokola bazali ba bien midele boyokaki ba point oyo bango bapesaki mokonzi ya mboka mpona nini po ete soki aboyi makambo wana
Bato wana lokola bazali kokamba bino, pour vous la confiance dans ma pasteur, vous avez confiance dans ma diacre, dans ma évangéliste, wana nyos. Oui, bazali ba pia midele. Bato wana tango bakoyebi sa bino kaka te. Président Kabila, à bout de la piste basale dans Zambé, veut dire à bout de la Zambé, à essayer d'être la dissoute, de ma roue à Zimakas, pour être venu beaucoup. Il est temps pour que c'est pour Balou qui est lié. Mais ce qui est à Longwe, dans la zone Tiamaï, dans mon côté, président Kabila est passé à la mission, il est le troisième président de la République, selon prophétie. Troisième président, ce qui a humilité, pour que vous allez diviser, bitaine, bitaine. Tokopo, mananatango, moulaï. Prophétie Lobibongo. Et prophétie wana, et dans la Bible était prophétie Fumukimbangu à Tikaki, pour la Maïmatali, République du Congo, et République démocratique du Congo, na accession à la mission, à l'indépendance. Ce qui m'a dit, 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 Makanisi ya mokonzi ba exploitaka pe ba sale la kayango. Mitambo eza ebele ba preuve eza ebele ya kopesa bino tata mama kasi. Lokwa tolobaki te ezali éveil patriotique. Religion na politique ekendeke nzela moko. Religion chrétienne ezali kobunda pona unité ya Europe. Il y a encore qui a dit que ça la force, il y a Occident. Le pape Jean-Paul II a déclaré qu'il y a encore. Religion islamique, il y a encore que ça la force, il y a Barak. Religion bouddhiste, il y a encore que ça la force, il y a Baorientaux. Sauf l'Africain, il y a encore la religion, il y a encore la bazangi force, il y a encore le moyen pour qu'on ait une salité. Mais pour nous, nous avons mis les possibilités d'aller dans la Mukana Pongi, Tata, Maman. Quand la Mukana Pongi est allée dans l'ignorance, ignorance, ceux qui sont dans l'ignorance, ceux qui sont dans l'ignorance, wanane to koki ko libérer Mboka Oyo. Il y a un petit peu de sangai na biso, na tombe à l'élo Tata, Maman, est allée nini. Et allée été. Tout ce soir-là, je suis allé à la maison de la maison. Pour la maison, je suis allé à la maison. Matondo bande ko balandi tokolikia tango mosusu mongongo nde sosoli sibino me bomoni bokala ya bilili ye botali soko moto aze ko beteroli solo ye si a betela yo ko katakate boyende bayebaka moto ya lokuta bo comparer sika video ye ya mois de mai 2000 bo comparer na maye ne songianzi la lobby na bileko ye pusani oyazena na element contraire aya kufanda na ndako ya musala te sokolinga ka mbolo kote atokolia ka yango te atosepela ka pene longi ya mbolo kote ko kenda te koloba kobale ki mbolo ko na mbango te nzoka na kati ya salo ya zo ambassadeur itinérant à la kawana Freddy Molongo a sengi cassette alobi po message na bino ezala interpréter te bo pesa ngai cassette na ko komise pa ya muze Kabila po naino toyoki makambo yena mokilité. Te toze ko bundela kiti ya bokonzi. Oyo bayebi bayebi. Soko vuva mwa voyajaka. Ako kisaka formalite lokola bato yonso. Tuliaka mbongo ya leta te. To sengaka stade de martyr.
poto kanisa ba martyr de l'indépendance na tango ya ministre Kambai na sport matata ponyo na primature boyebi ete ba pima biso stade ba pima biso stade ba lobi ezeyi ya masano ya ndembo ezeyi ya mayanganite mena sima na biso bino lokwangai bolandate bato esusu badjoyi pour vous dire que tango boze ko beta motu na bino po ya kobebisa lokumu ya nesongia nzira ezeboze ko pronostiquer na match ya rediffusion nesongia nzira bundela kama bele abandaka na bonzambe tolimbolaka andongwani na ba pasteur andongwani na ba imam ba évêque ba kimi azalaki kolaka soko to sisi spiritualité to kokenda na politique si mato kolanda ba homme de science mbokeze na ntenga mbokeze na ntenga mundela ye bibilaka Jean-Marie Vanin passe ko lobango to ye bifumu kimbango malamo poto landa ki est de près. Nous l'avons suivi de 1921 jusqu'à sa mort. 31 Fumukimbangu na Boloko. Mubutu kumisato ya Fumukimbangu na Bokangemi. Mondele accompagnant. Mondele motaya na ba photo. Potango wana moindo akangaka photo te. Soka zongiselaka biso ba photo. Soka pesaka prophétie. E utaki paina ya yebi. Alandi Fumukimbangu, manso masakola e kokisami. Indépendance na 60 et kokisami. Président ya yambo, yami balé yami satu et kokisami. Atalia kayi mosika tali nabilaka ya 4 hommes président. Moumba kozala te. Misolo miko ya ya ebele. Peuple yonso akoye borigine na ye. Tango wana moumba kozala te. Monde la yebi. Loko la misa tu eleki e koki sa maki. Yamine, eze matche se beta maki. Wana ze kota la rediffusion. Ako mi ko luka kotia. Mi tambo. Meto ke babiso ba indo. Profesie ko zalaka na des alternatives. Soko bo rejete, bo frole yango. E monisi bilembo kasheleki. Jésus roi. Ako hérité trône ya koko David. Bana Israël ba rejeté ye. Bo konzi longwa Israël kendana. Na Rome. Jésus a raté koza la roi physique. Ake yu roi spirituel. Ba frôlé. Prophétie. Tokoli kia. Na baibon so bo kolandaka ne songi anzila. Lobabo za la soif de pouvoir. Lobabo za la monte mamabe. Tango le sénateur Bemba Bimi. Tokoli ki ata ba avocat ya Jean-Pierre Bemba Gombo. Bazaki na makanisi. Ya yamboto ne songyanzi la bimisaki. Ya koloba y falaki ba libere Jean-Pierre Bemba. Sokoro yoloma ba akite ye. Na décision ya cour pénal international de ce pays. Et Sengeli va dédommager Jean-Pierre Bemba. Mpo nini. Boko kakite ko kanga moto yaze sénateur ya mboka moko songolo. En exercice. Boko kangiye 10 ans. Mpo bolo babo se trompa ki. Soko ba kite ye. Seke ba se trompa ki. Nzo kana 10 ans. Bole ki siye tango. Bana na ye bazanga ki. Famille politique na ye. Bongo mo kolone songyanzi la lobaki apesa ki makanise wana po na sénateur Jean-Pierre Bemba. Boloba kite ka komi bembiste. Kazi fala ki pe boloba yango. Akote li Jean-Pierre Bemba, pape si makanisi, yantina, oye turuku ya bato, ba yeba ki kosala na yango te. Mpo nini bo sala ki pe, ba video te boloba, fumuku so komi bembiste. Tango akolobe laka, Thomas Sankara. Po nini bo komaka pe mikandate, boloba akomi sankariste.
Sokotolobi, Bolamu, Bosembo, Ieze, Mpoya président Kabila, 4 ans président. Et Belisibino Motu. Mais beaucoup de gens AVC. Beaucoup de gens AVC. Mondela Yebi. Mondela Yebi. Lelo, Nazeko Kamwa. Na Kamwi, tango chauffeur de l'État Pony Dauphin, na batwa BDK ba Bengingai, bazo Melangai. Et salingai motema pasi. Mais motema li kundo e kofuta kate. Bande ko ya BDK et tumba na biso to yeba. Et tumba na biso to yeba. Bosala ba mbeba, bosangena na ba misolement po bobuka ba vula. Ya vuvam. Soko toko tuna motuna. Naba religion importe. Oye nyoko la raba nkoko. Islam azala tu azala te. Soko azala. Akte bino bosala. BDK. Eze naba Kongo dia unabino botangaka. Ne mwanda semi akumisa. Islam. Alobi fumuku swazeko merite basala ebongo. Po atumbisa kikuron. Totuni bino. Bankoko ye Islam e kataka maboko. E sika bazali. Basepela. Soko basepela kate. Bo comprendre. Sori ya lelo. Ya longi. Ne mwanda siemi. Bino bandeko ya BDK. Bo keiko kumisa katolik monsengo. Pobo chola fumukusu. Alors, baki prophétie, si Kaponi dofen denge nini, bo mouni ndenge bo suki, est-ce que ata kondongwaneze entre BDK na vuvamu? Pweza la kate metrobi, ata soko. Vuvamu akokia kenda kwa apuye katholik. Bino bo lingaka kolobela, ya vita kimpa. Obiso tolobi kimpa vita. Ya kimpa vita. Banani batumba ye, ba missionnaire katholik. Kumu vitankanga, oyo bino pebo lingaka kolobela mingi. Banani bakata motu, katolik. Eze pasi. Bakumbi motu, ya kumu vitankanga, na Luanda na Nazareth, temple katolik. Basali na yango kilt, obwakeli yango soy, olei communion. Lelo ebele ya bato bazeko ganga bana bilaka biso bana ya yamvuluzi mfumu kimbangu ba pesi katolike rezo na seconde nini katolika luka bolamu ya peuple cardinal Monsengo asala na senite soit disant ye église au milieu du village to zonga na ino nelema kote ya regi lokwa toze ko beta nkota yoko to kenda na ino. Toyoka soi-disant moto ya lobi makamboye. C'est un opposant. To église au milieu du village. To landa bongo. To zonga po ya kopusa manaka. Bêtement. Il faut venir à temps. Hein? Je dis essentiellement deux choses que. À l'analyse, les résultats proclamés par la CENI le 9 décembre ne sont conformes ni à la vérité ni à la justice. La deuxième chose, j'ai dit que je demande à ceux qui protestent de faire appel à la Cour suprême afin de réclamer leurs droits. Et que nous demandions à la Cour suprême de se sentir interpellée par tout le peuple congolais pour dire réellement le droit ce jour-là. Bandeko Babolingo, Boyoka qui a moins à l'opoto, Pobino Banso Boyoka à l'opoto. Malobite, Tango Tozalaki. Mokolo ya lomingo ya mine ya sanza oyo ya décembre
conférence épiscopale na conférence de presse moko ngai me na Sainte Anne tolobaka monoko moko tolingi te ku bato ya seni ba proclamer ba résultat na bosolo ya ba ur pe yango wana bomonaki conférence épiscopale et yebisaka bino polele ba irrégularité ezalaka na processus oyo ya el ya boponi bato pe na lobi boye polele soko totali motindo bapesaki biso résultat le 9 décembre na CENI na lobi te ba résultat wana elongo bani na bosolo te mpe na bosembo te po tomoni makambo ebele esimbi malamu te kasi lokola ba résultat wana esengeli esuka na Cour suprême de justice na lobi baye bandimi résultat yango te basala appel na Cour suprême de justice batika makambo etali mobulu mpe balanda nzela ya bosembo na nzela oyo tobengaka na lopoto le voie du droit tolobi te bato 12 bakufi eleki mingi yango wana tolobi Cour suprême lokola bato bapesi ye confiance te aloba polele makambo na bosembo ayeba te Congolais moko moko azali kotia miso epa na ye mpe bakata makambo na conscience ya bango ya bakristu mpo ya bayebazali bakristu bayebazali bakristu te na conscience ya bango ya mobeko nzambe atiaki na motema na bango awa asalaki bango natondi bino botondi mpo ya patience na bino na molende bozwi mpo ya koyawa koyoka nga lelo kasi nalobi mpo bino bakristu akisasa bolobaka te tolingi paster na biso moko aloba oyo basusu baloba tozali koyoka te yango wana nalobaki esuki wana natondi bino na motema mobimo matondo bandeko balandi bouti kolanda bongo element moto alobi wana azwi moto akorappele te bonso toyebi catholique soi-disant église au milieu du village oyo bolandi wana bolandi opposant to bolandi mosali soi-disant ya nzambe me tobandi kozonga te eteni moko tozwi mosala ya nesongi ya nzila eteni moko tozwi mosala ya katholike nani abundisa politike ya retour à l'authenticité
cardinal Malula, catholique. A combattu na papa na biso kia mwanga na mateta. Rien que pour nzembo, ayo na komitunaka. Banani babomisa Mbuta Lumumba. Catholique. Bango de bateya Mbuta Lumumba communiste. Bango. Bobosani natango muze Kabila. 97. Awa non loin. Basango bazeko kenda kosomba ba carburant plein. Poto zala na crise à carburant. Muze Kabila nambargo asali ben pes. Service national. Biloko zeko teka ma a moitié prix. Basango bazwi mosala ya kosomba. Masango pour akopesa bangulu. A grande quantité alors. Huile pour akosala ba savon. Biloko yonso yemuza bundaki pour aller sa population. Bango basé kosomba. Bobosani. Awa na 1997, 98, 99. Awa récemment. Au vie et au sud de tous. Te to dwa mayele. To dwa mayele. Bati nkanda likolo ya inconscience ya baindo. Likolo ya pouvoir na opposition. Majorité présidentielle na opposition. Bato bakoki bakata na mitu. Nani nanani bakata ni mitu. Bakongole. Na ono ya nani. Na intérêt ya nani. Ya loposo pembe. Soko mondele amoni président Kabila mabe. Pona tango na ye. Bango foba futa nyongo. Soko président Kabila. Bolimbisi mondele amoni président Kabila mabe. Mpo basali revision à code minier. Soko mondele amoni président Kabila mabe. Pour signer contrat na ba chinois. Soko président mondele amoni président Kabila mabe. Pour soi-disant tekeli soko ba iranien iranium. Bongo yo moindo. Yo foko ta na intérêt ya mondele. Yo foko ta na ngambo ya mondele. Asala nini epai na yo. Condition kaka okomela ke pai na ye refugié. Condition ya yambo. Okomela ke pai na ye refugié. Ako sala mandoki. Ako yako meka yango epai na yo. Ba vaccin o eze ko buma. Ako yako meke pai na yo. Ebola. Ebola. Ye moto asali. Bolanda ka pe ba medecin na bango. Mondela ibi kolande la banquete. Ata sima ya ba siècle. Alu kako poursuivre bato basala ka crime. Kuna na Belgique bozena moto mobimba. Ala kisa lino Mbuta Lumumba. Alo bindenge to bomela Lumumba. Ata nyama ya kanda. Ako kia sala moto ndenge wanate. To kati. To torture. To beti masasi. To kati mike mike. To kundie simbite. To pindoli. To tina asid. Tango alo baka balongola Mbuta Lumumba linu. Balongola kiembe ebembe ya Mbuta Lumumba linu. To ba rachaki yango pandan. Basa kiko torture ye. Ala kisi yango aseki. Angweni tena mino ya suka. Nani ya koloba. Moto koloba te. Ele ki normal. La seule personne à battre, c'est le président Kabila. Soka lobeli, indépendance effective, il y a la République démocratique, il y a Congo. Biso toko ina eponini. Soka lobi, nous sommes les descendants de Yakimpa Vita, Fumu Kimbangu Muze Kabila, Mbuta Lumumba. Biso toko ina ye mponini. Soka lobi, toko organise l'élection na biso, na financement, il y a biso moko. Biso toko inaye mpo nini. Soko alobi alors. Bomengo ya bana ya Congo. Toza la ba premier beneficiaire na yango. Toko inaye mpo nini. Mondela la kaka Libi paradis. Lelo Libi bako mako telengana. Pona gaz. Carburant kolobate. Ala kaka Burkina Faso paradis. Sima ya Thomas Sankara. Bota la nenga suki si Blaise Compaoré.
Bato boni basala po ya ye. Nasuka futa bango, mone ya makaku, misolo ya makaku. Banani bapesa ka Jean-Pierre Bemba Mandoki. Asala rebellion. Banani bakanga ki ye. Te babanga ki. Babanga ki. Jean-Pierre Bemba, adzonga mboka. Basangena na président Kabila. Déjà, ne songyanzi la zena terre, a pesi eloko ya ya ya. Ya se paye sengia futa Jean-Pierre Bemba, de dommage avec intérêt. Et pesi bango kizungu zungu. Et pesi bango kizungu zungu. Lalo sika to komi, bolimbisa, bolimbisa. Bolinga kate tolo ba makambo ye. Mais toko kenda kozala ba umbu, te wapi. Te wapi. Basa koli baze ko ya. Batia kakaka mbishi. Batia kakaka mondelo. Batia kakaka kal. Boyo kabangote. Boyo kabangote. Mpo ya kobangi sabino. Mpo ya koyini sabino kombo. Kasi fumu kimbango pe balo bagaze nganga yankisite. Aze moto ya soroka. Ya ki pafita balo baka zendumbate. Na kumu vitankange loko moko. Mopanzi mobomi. Na mbuta Lumumba komuniste. Na lele kwa nesongyanzila bolobi aze korompi. Mpo ba kreye rupture ya makanisi. Po nesongyanzila kofongo labino makanisi. Ndenge toze kofongo labino sika. Kwebi sabino, katolike to bandeli poto lobaka yango balombala. Azena leçon ya amour ya kopesa na peuple congolais te non plus na peuple africain. Botu na bino bandeko bozena bandeko bakotanga kan école catholique a compte ya Minerval $400. Mais ba professeur ya école catholique bazoka même pas $250. Élève moko ze kofuta $400. Te bako banda ko bimisa bino tolobaka yango Rosichi manga kenda tata na yalandi moko ni église catholique djoyi mabonza bakenda ko tike pa ya barosi bo vérifier bako bimisa bato bo kufa kwa basoso bako bimisa bato po bati ya moto bako bimisa bato po batumba mboka kasi toza la mayele ba sengi election ba boyi machine a voter. C'est demander quelque chose de son contraire. Ko sengeloko na mobaluka na yango. Tozala mayele. Tozai ki koloba. Élection est importante. Bango baze na vision na bango ya transition sans Kabila. Po mondele nda lobi. Temebiso to lobi. Opposition majorité. Soko relema boze kolobo non ya peuple. Religion africaine aze na katia lobi. Président Kabila aze na bilaka. Quatre hommes présidents. Bino pe boze na bilembo politique. Kasi to fanda to sombiti na makanisi. To lo balilo ba moko ya ntina. Mpo ya République démocratique ya Congo. To kolike tandweze ngonga. Kuna bakomi koti ya biso pression. Na sima ya roji. Mingi ya kolobeze. Kasi ntangweze ko sala biso defo. To kosuki se la bino. Na elema ya prestasyon, ya nkoko Tshisekedi. Na nivou ya politike ya salaka koko kwa sangisa bato na lopangu, aprete sermali kolo ya Bible. Wane salaki nini? Kotia bato confusion. Mondele nda lobi na ye, sala yango. Bato ndambo bako bima. Tshisekedi president. Ora ye bakike, apolaki. To tiki bino na elema ye, mpo ya mboka Kongo, mpo ya mabele ya bankoko ya biso. Mwa, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, élu président de la République démocratique du Congo. Je jure solennellement devant Dieu et la nation
d'observer et de respecter la Constitution et les lois de la République, de défendre son unité nationale et l'intégrité de son territoire, de consacrer toutes mes forces à la promotion du bien commun et de la paix, et de remplir loyalement et en fidèle serviteur du peuple les hautes fonctions qui me sont confiées. Voilà, je m'entends parler.